na vrai ba tena zo soma na zo ba ko bomaye biso to kima tous les sites mais là na biso na Congo to lingana ngasi ba lingana ngati na lingana Congo to lingana boyo lingani bana kisasa bana poto binonos Jenny Bosange tala situ sali oh no basiti ilega kasi Congo to lingana imata dikolo poeza na vitesse moko kusakana te sokuleki na Congo to lingana sokumati te vansa famille donc Congo sitoyo ya bino yango wa ulanda en plein tournage, Bazali. Par ma grande surprise, Tomoni, Papa Mabanza, Boni. Oui, ça va par la grâce de Dieu. Moi, mingi po yena tournage à bandeko na yo, Papa Bidi, président Montana, bino tout na kuti bino. Mais yo potonyo se sont réclamés, tout bazo yo comme mawa, asina, Mabanza même nga, na luka numéro ne pas ya omelette. Pour que tout le monde puisse joindre pour l'économie, baninga na ba fanatique pour yo salima musalama kasi na Congo oyo parmi ba jeunes lelo ba komi na musala oyo yondo memi surtout biso ba natif alemba o memi bango na musala oyo po kala bato baza ko kipe pinda musala oyo ke musala lelo et matisi batu babino bozala ba célébrité poka mboka na biso toujours reconnaître babino lelo komi na ba basi o komi ya kolela Papa Mabanza. C'était comment il passait qui ndengini? Ouais, na Pamboli Nzambe vraiment bino bandeko na ngai na Fibosangi omelette bandeko yo boza na kati ya presse vraiment bino bozo penser na nga bozo pesa valeur oyo vraiment Nzamba pambola bino et puis azong c'est la bino ebele bandeko na nga poto oyo pe bazo kanisa ngai baza na mawa metango mosusu makoki ya soutenir nga ezate tamsu moyen ya kokoma ezate vraiment Nzambe a pambola bino nyonso problème ezani ni omoni na monde na biso ya théâtre bilo musu Nzamba permetaka ekomela biso pour comprendre réalité malamu ya mokili mais la réalité n'est pas la vérité autres vivre où eza réalité alors réalité et l'aksaka makambo bato ba mona na miso mais vérité eza makambo oyo ebombami po mona yango fo mona yango na miso molimo alors nga nazo banga na ngai te parce que na état o nazali sikoyo loboko yango oyo mona pota bandi déjà au kauka mais sauf que musapio yo azo sala te po musisa na ya katana ka partir donc ata nazo kanga boye moya kanga maeza te mais par la grâce de Dieu na yebi que ceux qui makoki ezwami makoko sala opération soki kozala awa to kozala pe libanda mboka ndeka Nzamba ba millionnaire ba mécène belé bazomona bazali biso to sala musala oyo pona ko sepelisa bato si alors esengeli pe bato pe na tour na bango vraiment moi le problème ezani parce que ndeko mo abengaki nga lo bibino ba comédien ba artiste en général soki ka ozana likambo nde oleki na télévision obandi ko lela ondie bozaka babola ondie bozaka soki ni non biso za babola te soki artiste asombi mutuka bato nyonso baoluka bayeba mutuka nyonso so asombi lupango nango ezaka ndeni no balakisa parce que wana eza moment ya esengo bopona ni soki toza na pasi bolingaka koyeba te ke toza na pasi soki tolakisi bino baproblème oyo ezokomela biso ekomobima lokola tozolela lo bino bozalaka bamandia bozolela bongo kaka mpo basoutenir bino non artiste vi na ye ezalaka transparent olinga te donc ntango oza na likambo ifo bato bayeba non bana kutu na bota bayebi mais so likambo ekomi ngandi balingi bayeba te ozomona ndenge mokili ezala ngai nazopambola Nzambe kaka mpo nazozwa comprendre ba réalité mokili puis expérience voilà
bana poto bato nyonso monde entier bomoni papa mabanza bolelaki bozokoyoka pasi na motema papa mabanza ye en tout cas bato tout ya monde entier oyo nyonso botalaka théâtre na yo bolisepelaka na ye mpo aza très célèbre l'air olingi moto kaka na CDT lingai mpe na bomoto none aza mpe ndeko na yo congolais bapasi ezali awa bino bobi difficulté ezozala na biso na Congo awa akutana na baaccident makasi asouetaki yango te accident babongisaka yango te bapreparaka mpe yango te moto mpe asouetaka te accident yela ye mais eye brisque en tout cas papa mabanza ye aza na mingi ya koloba te aza convalescent bamakambo ezosenga ebele awa bundi na bato nomo bamoyen aza nango moke aza mpe na bacharge aza mpe na baproblème aza mpe na bafamille aza mpe na baleki aleisaka soki bokosoutenir nafi soko moni présence nanga awa na tournage ya ndeko na biso Montana eza parce que moi ke tolingi ka mosala ngo malgré naza na mwa batemps ya barepos naza malade santé ezanga bien te mais nazosala effort nasepelisaka bafana c'est ça oui na ye juste mpo na kozwa contact parce que la semaine ezobanda wana nazobanda tournage ya film moko bolingo aveugle ozomona donc ezaka mpona souci ya kosepelisa bafanatique e bafanatique wana bazala mpe na souci na biso e eloko mosusu eza important nde nayebi biso kenga nazocomprendre baréalité ya mokili biso ndenge olobaki na ebandeli ake bacomédien tolingana te wana yebi biso kenga vérité ke bacomédien tolingana na biso te parce que assistance na ata kozomona te susu balingaki yo na bombembola esile omoni bato bakanisaka ondire bolingo ya bacomédien baza na bolingo bato bakanisaka bongo ndenge nini soki moto akufi baye ebele on va bien bacomédien baya na bolingo te ezaka bolingo te na comprendre lelo ke bayaka nde mpo baya komela masanga baya kosala baambiance basala babolingo basala babuzoba ozomona me na ntango ya pasi boye moto azokende deja aza deja na voi ya liwa bino bandeko na ye boye koassiste te ceque bozela kufa après bokende na zo bokende na osho bokende komela et puis nga moko nasali effort na meki kocontacte bandeko na nga mosusu bacomédien porte par porte na ngai moko nasali effort mpo bazwa raison te ke oyo toyebaki te moye mpe totanga bakombo na bino eza te bakombo te me bango moko bazomiyeba na bandeko na biso mosusu bacomédien mpe bawutaki poto bayaki baza wana Kisasa na meki mpe kokutana na bango nasoli na bango bien jusque là comédien oyo aza koassiste ngai financièrement ezaka mbuta masebe Masebe na ba difficulté na ya pasi nyonso tozolekisa wana Kisasa vraiment azozanga te ko soutenir na financièrement ti ndenge na kota ki hôpital ti na ndenge na bimi bo ti na ndenge nazoluka moyen pour que ba opérer ngai ozomona donc ezala ngo kaka rappeler ba moko ya eza pasi pe mawa mais bato ndenge baza oyo za Congo tolinga na monde entier bazotala ba millionnaire bazotala honorable Paul Bindu Musambali i papa social yo sungaka bato tala comédien o aza kolela papa mabanza sala musala makasi azo sala pe kaka tuka toluka to soutenir ye monde entier zo kolanda biso Lélin Alves Champs-Élysées moi si apembe Archange pourquoi ba lélé wana ba lélé Alves aza moto yo moto na yo na bandi ko bwaka ye lelo te kala ba 2010 to 2011 na perdre numéro na ye na ebité Lélé Alves azolanda ngai vraiment ndeko na yo Blaise Mabanza na saki accident ndenge kaka oyoki vraiment musapi moko ezosala te il faut ba opérer mais ba moyen eza te ta moke na yo pe soki eye vraiment ekosunga ndeko na yo pour que basala opération nono mbenza moi chapembe la lumière de Bruxelles vraiment nono mbenza merci yepe à soutenir vraiment makasi naza reconnaissant et nyonso parce que Bible eza koloba na Galates chapitre 6 verset 7 c'est qu'un homme aura semé il le moissonnera le homme moto azolona ya mwana kobuka vraiment mingi ya koloba eza te na pesi yo merci na pesi yo melete merci vraiment numéro de téléphone nanga ezali plus 243 997 65 83 66 na bandeli plus 243 997 65 83 66 wana numéro na nga soki obenga en tout cas ekangamaka te vraiment même ata na ba prière botika ngai te bo soutenir ngai vraiment ekozala malamu mingi nzambe na ngai nzambe na ngai apambola bino talaka loboko ya droite boye vraiment eza mwa pasi nakomi na ba difficulté naza na ba difficulté belé surtout biso mibali
vraiment la difficulté eza ebele na loboko à droite boye eza ka difficulté ko lia te batu suba ka zaka difficulté ko lia mais ba difficulté makambe ebele même bata pour la sepelisa maman na comme na difficulté pour loboko à droite bon maman ko sepela ne loboko à droite de sepelisa maman vraiment gauche donc pas. Merci beaucoup papa Blaise Mabanza, merci tout cas vraiment donc partout dans le monde binomo bomoni papa Mabanza oyo binomo nyoso bolingaka papa Mabanza oza na message mo utapesa po bata Australie nyonso bazotala yo ba Denis Muyenge bazotala yo Jenny Bosangi aza kotala yo na Sidney Langa ba véritable parents ça les police to sala pe badon to soutenara yo zasko muto yo oza comédien au reconnu. Pesa moi message non qui est pour na Congo. Ouais, Jenny Bosange na vraiment Jenny Bosange na yoka ba sango na ye mingi ndenga soutenaka ba orphelin azo soutenir ba veuve asaka ba don ebele vraiment ngande ko na bino ngai yo Jenny Bosange Sidney Langa vraiment bo soutenir ngai tala le boko ndenge komi basala nga opération bo soutenir nga tala moi muke bo sunga ngai vraiment ba opérer ngai et nzambe na ngai o na bondelaka akozanga te ko pambola bino eza don parce que ko kabezaka don eza na mutu muso to foxé ndenge ni mais so botama na ngote a otika na okabate mais o déjà botama na yango ayeba yo te mais so monika ka oza muto nzamba kelo na pasi ne ba Jenny Bosange basala ka basina elanga wana bazo soutenir ba orphelin oyo ayebi ata tata na ete mama na ete tam su ba bwaka ye ba bio azandoki mais ya ndimi ko soutenir vraiment numéro na ngango wana omelette vraiment merci na ba fort na yo zo sala site Congo to lingana bolingo voilà bolingo penza yango Congo to lingana vraiment to kanga makabo moko to soutenir penza site oyo talaka Jenny Bosange ça je ne commis Sidney Langa parent australien papa social papa yabana papa na Jessie le grand joueur champion. En tout cas merci beaucoup papa Mabanza na lingina tiko pe maman muke osala mais message na yo et si est commis pour omelette a commis ça déjà ndenge tout ça ya comment bana to Australie ngana sengi Australie bana tout papa Denis Muyenge bango nyonso tout bo soutenir papa na biso Mabanza merci baba la poto banga na bango te bo recruter te ndenge na kondi boye tina ozela ka basala opération so basala opération car esili vitamine C4A comme na 100 francs na ko melango ndenge na ko melelango bomona ndena oya munene janya kosa merci beaucoup batunyo so monde entier balandaka biso na site na biso au site leki ba site tout o bino et pesa melinga moko ye les managers les plus propres et les plus soins Swagman ngayo nazali Archange Ngele d'Hollywood moi si ya pembe na 4 États-Unis. En tout cas, sans yo, aux autres les cabangons n'a pas point n'a pas vitesse. Grosse moulie. Omelette après c'est au bambo tébélé. Kitoko trop. Donc yo, sont là toujours. Et l'encore ezali donc merci beaucoup Archange Ngele d'Hollywood. En tout cas, merci beaucoup encore et toujours. Makamona yo ezokoma omelette ali pas sentir na ebisa ke yo oratakate yo l'équipe basi nyonso États-Unis Nanou Bosange na pesi mbote belé Nanou Bosange encore et toujours Véronique Bosange na Paris Chantal Bosange mbote belé na batu nyonso et puis na profiter na pesa joyeux anniversaire na petit frère na propre Jimmy Bosange l'aigle royal le double porte-monnaie et